Monde imagine à côté ba beti ba sali ba nyoko langaye na pompage na veni panda nzambe wana papa sa sombi serkei basi batu bazali ba vandi ba dira ba finiki ngai tango na lali na mbetu bandeko ba finiki ngai ba na bilambo ba latsanga na nzoto bazu ba couvertir ba finiki bazu ba dira ba finiki siko ba lali singai so ba dira na ba couvertir bandiko ningana kati pole rwane zaki nde skeleti nde la kona kaka mutu ya pamba nde tikalaki. Voilà, yo. Nga yiko papa, na zomi ye bate, babiten di nyonso yza, ba articulation soza yako kabo. Oke, so mouto asa kou papa, biloko yzaka separe. Tango ba bondele ba yembi nzembo moko na yebaka, ba yembi boyo. Ndima Yesu, ndima kaka, nyonso eko bonga, so kiyo ndimi. Tango bango ba zoyemba na mroko wana zoka na plafon, ba kordeyo, yza kwa akompanye bango. Papa, na mwenye mama moko yaka inga singa na musapia, mwenye ya likolo ake kocha na please, ba parti nyonso ekabwana ke kangami pam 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 tango na ningisika na fungoli miso bi alamuke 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 tango na telemi ba irondele ba ndeke ba idi ezo imananda ko botala botala bato ya nzambe mana baba ndoki bota ezo na bato ba komona baona miso boye na veni panda wana ler ndeke ya suka bi papa na sentir ke na komi pepele siko diakre moko papa Marcel Mutamba pe mana kimya simbingai tango tombolingai. Papa, nayoka force moko magetu skeleti mikuwa me force ye na bandiko beta mboko toko yemba nzembo kumama kumame masia kumama to bandiko yemba le na beta mboko batele misangai papa balongre ba kuveti siko batobi oh batoba kimati papa oya mama nanga kwe kris akwei bakumbi hopitali mama leki nanga kwei ya nanga sango akwei tele miboya kima bakimi wala muki ala muki tala bato papa est-ce que nzamba chaki yope na motema wana pour que zo banoyo ya ba orphelin nous en a bango est-ce que nzamba yese kope salisa bango lokola mama Dorcas Davina a décidé nous aka biso moko ce que za ba moyen moi quelque chose bosunga biso pona bana oyo kolia na bango dono nyonso na bango dans mon cœur coule un amour profond pour celui que j'aimais tant dans mon cœur ba papa nangai ba mama nangai en tout cas ma belle malamu ya kokona yangoyo ma belle malamu ya kokona yangoyo bana na nzambe talaka kapasi ya kuzanga tata kuzanga mama na joyo po bako malokola baya yao yo bavandi yo papa eza na peine boni. Chez Docteur Cathy Munga. Comment on a une sœur Cathy Munga? Nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazali na ba problème ya ba hémorroïdes internes tout comme externes. Infection urinaire, prostate, azospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moto passe intense, sinusite. Awa nazala kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga yango yo esika na salaka,
ba formule na ba solution na ngai. Merci na équipe Mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolala. Eh yeah! Bino batu, oy buza na posa bo tinda biloko na bino e koma na kisasa na ndenge kaka botieli bo hésiter. Agence ezaka ka moko Zibe service ya José Bayila. Agence Zibe service ya José Bayila. Yewanen azala ka mundelete azala ka mutu mwindu na moment ya confinement Zibe service a meme ni biso biloko na biso na mbula moko conteneur koki kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na Europe Mobimba et qui kala ka moko Zibe service ezana ren ba numero kubenga yango wana kubenga Zibe service ezana kusale musele. Awa na kisasa, eza bongo place ya kubunga te, na Saint-Thérèse, na sima ya station. Mbala moko za Mobimba, afasi na yango, la police, Zibe service, eza wana. Bane biso, toza kaka na kisasa te, toza na Angola, toza na Brazza, toza na Mbanzango, toza na Matadi, toza na Boma, toza tinaka. Lesi. Bango na moma ya konfinima. Na bango, na bazansi na bango, balali. Biloko yete et komi, na kezo yangai. Très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission. La seule émission qui vous donne l'actualité, c'est la réalité chrétienne avec Yves Ipan, tous les directeurs des efforts. Voilà, nous sommes déjà avec le pasteur Jean, donc tous en aïe, Azali Ndeko Oyo, à Messani Pembeni Nzambe, à Messani Pembeni Nzambe, Nzambe, pour nous faire la nakati et la nga tata, tous en aïe, awa, lelo, alipsu sangonini, pour que tout Messana Koyo Kola ensemble, bisona bino, voilà l'homme dédié, bouni santé na yo, moi, mi kole bele, ben de wa mouni, le soutien. Merci, papa Yves, merci Ming, papa Yves. Na super promo 238 243 ba na nzambe awe ezanda kunangai awa na papa nanga Yves oya zali ndeko oya sunga kanga mingi na ya butu na ya moyi na ya minu ayamba kanga ndenge boyebeli ba na nzambe leo na yeko temoignete me le na yele bino likambu mususu mais eko peki sa tete tozo moi 2-3 minutes to sala moi récapitulatif po tozo a idée ndeko na bino papa na bino aye leo na mwana na ba bilenge moko to yibiti na likambu teme na permission papa Yves na kolimbo la bino malamu na komu na Yesu moi témoignage bandu baye boza ki nani pe lelo komi nani moi muke pour 2 minutes merci mingi toke ko banda te sans que to pesa lokumu na nzambe na biso amen nzambe tata nzambe na nguya mobandisipe mosukisi alpha omega tokumi so poto za nzambe assister biso na likambo na biso ya mokolo ya lelo ya lendi tika lendi ya lelo pambola ba chrétien nyonso esika bango bazali bana nzambe nyonso pambola bango lelo nkolo naye longo na bana oyo pona présenter loko muso oyo ko soutenir poko pambola o pambola pe super promo 243 papa na biso Yves na staff Mobimba pambola bango nyonso oyo barataki kozwa na 2020 2021 2022 eza année ya récolte muto so fa récolter na kombo na Yesu amen amen ça c'est bien voilà témoignage juste pour 2 minutes papa Jean Zakinani lelo azanani papa Jean azalaki mwana ya mabe makasi azalaki mwana ya mabe na mokili ya ba maji me lelo za mwana mabe susute po Yesu Kristo asa récupérer ye akumi mutu moko ya importance oyo azolanda ba mpate na nzambe po na kolesa bango po na vie éternelle bana na nzambe nzamba za malamu yango nazo senga bino libanda na Yesu eloko ezate ça c'est vrai libanda na Yesu mama papa eloko ezalaka te pe kotika la kozala mokolo moko te me kati na nkolo Yesu nyonso ezali amen comme preuve alobi tokende na mukanda ya 2 chroniques 20:20 alobi soki okangami na nzambe okokoma makasi me soki okangami na basakoli okoresir okay na yebite yo biloko mibale okangama na nani Yaya ta, na monde imagine koti ba beti ba sali ba nyoko langai na lela intervention ezalaki te me lere na ye pa na Yesu yaya abate lingai azo chérir ngai azo pesa ngapo sa motema na ngai nyoso ezo kende malamu na evangile na santé na finance toza okende nzela moko po na Yesu nyoso esimba kana kombo na Yesu nzambe Alexandre adi na bala ape mana kimya yaya
na pompage na veni panda nzambe wana papa sa sombi serkei basi batu bazali bavandi badra bafiniki ngai moko aye baka un jour ngana kolo bate mukile ye banga pe mona ngai papa ive moko te mais yesu azelaka esika mayela batu esuki ya ye banda wana ndeko na 2 ou 3 minutes yesu atelemi sangai serkei etikali evandi papa nanga imekonesable ya nanga ya sangu wa benko nkwape malakima imekonesable menga yoyo yesu alokoti ngai mikuwa mikuwa tonga pesi misunya pesi kitoko lelo zomo nangai ndeko toli malamu eh tuka angamana yesu tokomona oyu nyoso uzako senga okozo yango na kimia na kombo na yesu amen menakati ya ndoto wana botolo batango kufaki umuna kani nini na kukufa na yo avant que c'est capote à l'époque Jacky monte sur kufi il va bimisa metu ezaka na ndako na bino bati libanda metu na ko lalela et puis le bino tonga avant que baki no kunda yo basomi cirque baki kunda yo Jacky tant moment o basomi cirque baki no kunda yo ndo la muki siko na mabutu wana komona nini yo mona ki na butu tango yo kufa ki papa Yves tango na lali na mbetu bande ko ba finiki nga baba ina bilambo balatsana na nzoto bazu ba couvertir ba finique bazu ba dra ba finique siko ba lali singa siko ba kozela ba lobi mama na ngai leki baki ba mama na baki ba mbanda na mama na mama leki na ngai nzamba pambula mama wana mbanda mama na ngata la nzambe mbanda mama na nganda yoki sosha bite ava bo tena serke boke na ko benga ba twanza malamu ba garba ya ko bondela pona ye ndeko ba tata wana ba ye 7 personnes na avenue panda numero 7 ba lobi bo to bondela Tala libanda bato papa. Bazondi mate batatana bakoti babondeli babondeli 3 minutes les kimingi papa Yves. Batala badra na bakuvetile bandiko ningana kati. Pole rwane zaki ndeskeleti ndela la kona. Mkaka mtu ya pamba ndetikalaki. Wana yo. Ngai ko papa nazomi yebate babitendi nyonso iza articulation soza ko kabo. Oke so mtu asaku papa biloko iza ka separer. Tango ba bondeli ba yimbi nzembo moko na yebaka ba yimbi boyo ndima yesu ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi tango bango bazwemba na mulokwana zoka na plafond ba cordeyo eza ko accompagner bango papa na moni mama moko ya kainga singa na musapi ya munene ya likolo ake ko tsana please ba parti nyonso ekabona ke kanga mi pam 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 tango na ningisika na fungoli miso bi alamuke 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 Nde na yuko comprende ke papa soki Yesu akoti likambo na yo et si que c'est impossible et kokoma possible na yuko tele makima na tele mi papa tango na tele mi ba irondele ba ndeke ba idi ezo imananda ko botala botala bato ya nzambe mana baba ndoki bota ezo na bato ba komona baona misu boye na veni panda wana eh ler ndeke ya suka bi papa na sentir ke na komi pepele siko diacre moko papa Marcel Mutamba pe manakime ya simbingai tango tombolingai Papa, nayoka force moko magetu skeleti mikuwa me force ye na bandiko beta mboko toko yemba nzembo kumama kumame masia kumama to bandiko yemba le na beta mboko batele misangai papa balongre ba kuvetir siko batobi oh batoba kimati papa oya mama nanga ko ekris akweyi bakumbi hopital mama leki nanga akweyi nanga sango akweyi oui aben konko azali na sensible na sola akufate kabiso bakweyi papa na telemi boya kima bakimi o alamuki alamuki tala bato papa yesu alinga kabilo kwa ndenge wana voilà ndio monitile lo papa if nga yoyo me na butu wana bayebise babi papa baye ko pesa nga 4 livres bakoma ba nouveau testament bakoma Gédéon ya rouge à l'époque 4 baloyo moni mukandoyo Nyonso ya vie na yo ezali awa. Soko sali malobo mukolobo ko lele lokote okoza na pose loko moko te nzambe wana kotso na musala ko banda ko pesa yo na kombo na Yesu tinga yo na zai papa Yves na ngai. Benenga yo bande tang yo la ki ava o se kwa ava o lamuka. O banda ko mona nini o banda ko nini nzira nini nini mona ki se ya kukufa na yo. Tangu na zalaki ya kolala wana nanu Yesu ayete ba mindele wana bantura kila bazo betanga papa na wana monda maji ba maji siko ba ko beta na kanda na mbangu ko ta monda ko ta maji okay ba beta kangai tongo midi poka pe bazo beto zo ka passe ozo lela intervention ezat okole la en face bino boy mwawe bateke na ole lezate o maka msuma ya miso zo kita bazo beta na papa ba yo zo lo bate na zo lo bate me na zo lela okay. Na zo beta mapeda ko sakate lere so yaki mbala moko na mwibloko ane sili siko la bandiko mona makambo ya bato balati pembe pembe na ville moko malamu tinde na yeko telema ba yeko pesa nga ba livre wana mine wana ba nouveau testament wana
10 secondes ndende na zaboye na ko ba pena musana ye na mission ya tinda kingai ya ko loka ba mpate en détresse. Voilà. Pour pas essengo, voilà. Ben, en fait, on a un sur la NGD, mais tu as un défaut corporel. Est-ce qu'il y a un défaut corporel? Est-ce qu'il y a papa, Jean, défaut nous a dit que avant la Koufa, dans la Raboye, depuis que la Koufa dans la Mouka, la Koufa dans la Mouka, la vie peut-être, nous autres, dans ma bien-té, raisonnement, peut-être, côté boyé, tamou la raison, bien-té, défaut, on est dans la Nini, Oyo, Remaga, depuis la Koufa dans la Mouka. Bana Nanzambe, Moutoua Kosayote, Moutoua Kosayote, Ngaïta, on a un dimelé qui est souté, et ça n'a pas de la bangue, le coin Ngaïté. Cigarette au lobaté. Et puis, na tribune en gaïa basongue, moi na mouke à banda comme la lotokata za mouke. Papa, na zala ke loko tali, au talanga de fate. Mais na gina mouke. Papa, so ki est soit biki si moutou, a koki kotika moutou na de fote, parce que nulle part na yoka ke, tango a sek sagi lazara, salai 4 jours na belle, lazara a tika na indice moko boye, na de fo na zout papa, ezalaka te pe kotika la zala moko, moko te, pou e sekaye soit zalaka, ma be zalaka tate ataya mouke ezalaka te. Papa, na mou bimba, en tout et pour tout. Namou bimba papa Yves. Yama be zate. Ezate, mouze, ezate, ezate. Papa Yves. Voilà, ça c'est bien trouvé ta ma solé. On j'ai dit de mon mémé, monsieur Bana, Yabasia, Borfeline, Bazami, Satou. Néanmoins, toi, Bano, mémé, monsieur Baza, Banani, et pensez dans les années, surtout puis dans ma nouvelle boîte à la mission. Bana, Nanzambe, les Cambona, mémé, le papa Yves, les lots, Nachel, Nabiso, super promo 243. Ezali, peut-être témoignage, les Cambona, mémé, Zali, Cambouya. On j'ai. Oyo moko ya mama na biso parmi bana na ngai mama Davina et Dorcas. OK. Mama wana nda lubite papa ngai pe na ngina sunga pe nzambe na biso poto lokatomeka kosunga ye. Alors na lingi ngai pe na kota monde ya kusala onje pote na sunga ba orphelin na borfeline pe na ba veuve nde omoni oyo ya muke omoni oyo. Okay. Oyo, oyo milika muke. Oyo milika oyo ye oyo ayibine komba tatate mine mamate abo okuna ndenge moko yaya ya muko lelo botoche orje po probleme zate mais ser na ngai oyo onde ba vrai ba chantre église. Okay. Ye na kumbe lokola misi pe marketing pota ya la telo ko to presenter nango mais ye moko pa ko se presenter quelque part pas ouais. Dans moto ça c'est bien on je ben tu bita nomma sur la ONG ba no boji bango wapi et maman a linga ki puisse a sali la bango déjà foyer plutôt une maison a zo louer le bango ou bien ndako ezana no te bozo penser lobby lobby bozo ndako po fo ni sabana. Papa nanga sona bike to nanda ko lokute za la kamala mute. Lokola biso to ne bandeli lokoyo. Bana oyo bazala kana kati ya eglise sekangai nazali kuna na eglise nangai kuna na Don Bosco Mangwanda. Okay. Ndesi ko biso to mona ke bazana difficulté bazane lokomo tri to cheba na kati eglise bazaku vande pa na ngana nda ko nangai bango izo nde bavanjwa. Okay. Ana tanda yemoko mukolo vision mukoli kambaso ngi na nzambe tango azako ya nde to lukasiko nanu ndako esa to bomba bango to banda ko soigner bango to bango aswe aprende to gende so to a deja un espace moko na kimwenza kota kimbondo soki yende kwa komi to bimisi misolo to che wana dia to bombi bango quelque part to ko héberger bango bazako mbia ba koza la pepre neuf neuf bana ba neuf. Okay. Ulian la bango mena na bango ozo sala ndenge nini papa Jean soki ngana lenga ingai to kabula kabisa na bango bango ba vandi toka bulinga inga so na lembika to lembika na ile mbongo uzuzwa watu yaya fungola ya mbongo papeze pa na Yesu yo tuna mbongo ndenge nini ya lobi na zanzambe ba veuve ba orphelin alobi l'or et l'argent m'appartient la bi seigneur okotinda ngana likambo ya zangu ya nalela lela te naloka pendo manje batu te ngana kuzwa mbongo na kati evangile na sunga na changu na misala ya bana oyo. Okay. Oui. Idea ya mama na biso mama Davina mama Davina Dorcas Davina Dorcas Davina topi sho bamote bele mama Dorcas Davina est-ce que nzamba chaki yo pe na mote mawana pour que uzwa bana oyo ya ba orphelin uzana bango est-ce que nzamba yisa ko pe salisa bango lokola mama Dorcas Davina a pe si idée papa kutu nanu mwana wana lobaki likambwana te ngai na ndaku na nga soko ye kisi na ngai papa na nga kwa mutwali la pasite okomana na eglise na kozwa 20,000 na ye na vai na ndaku soki na tali basenga ngai te na tali mamo na muni moto lele pelite nga moko na telemaka nga moko
Laki mama lelo. C'est-à-dire ezali makila. Makile za ndenge wa papa nga nga mutu na pasite. Ça c'est bon. Hein, si ko ndo moni pe ekeko majide de mana mwana. Habite papa nga na moni ndingi mondo nga ngaka ya ba orpheline na so ba orpheline ba veuve. Papa moni onde nga bi tuna nzambe na yo. Nda ko pesula. Ndenge pasa ndenge pasa. Papa nga nga mona mutu na pasite. Me bana nga ba ka ndenge wana. Baza ka ndenge. Ba nga mona mutu na pasite. Voilà. To moni bana baza awa ya situ ya plus ya muke makasi to moni akozo la néanmoins un an et demi ou bien deux ans. Kozo mono bozue wapi bo lokoti ko tonini fami bon. To lo ba to lokoti te po isala ka pasi ya. Vraiment. Bozu mona oyo e pa ya nani. Est-ce que le gars qui na maison communale ba pisho mona na appartement et département plutôt j'allais dire il y a social ne va pas chez moi ou bien ndeko au logo tina balabala to lobaka bon président ngui papa ngai moi na oyo moni koko na yo aboti mama na ye okay koko na yo aboti mama na ye atikala ye moko veve okay yende mondi mayaki na église aye na bana ya bana na yo bakufa bango nyonso ba mama mine bakufa musu bakufi na bangola musu basiki bakufi ya zana kat église. Loko la fin de l'année to bakabo banani bazaba bakufeli mibali to nini ya tombuli azabya mama 15 ba 70 quelque chose na bosanite okay nde tango na mona ka sufra kana bana we ba mama bazate banini ba te banini papa ngai na bandana ba ba moyen oya mukolo avando yo mutafuti classe na diplome ye bana vande ngai totali qu'est-ce qu'on fait pour la université na tuna mutu te on GPT oya mukwe to kenda ka miliki na ye makambo to anena ndako epana ngai. Écoute, on peut même dire maman, pour libre, tu as un dans la barre, pour toi, tu peu mais, à lui, papa, le quoi, il y a un bango, il y a un d'accord. Mais, ce qui est commis en forme, le quoi est commis en bon jeu, tu as oublié, tu es dans l'État. Tu es conformé à la loi, tu as approuvé, il y a un document pour te, tu es un bon décor. Mais, tu es en tant qu'église. Ok. Voilà. Voilà, merci papa Jean, tous en nous rendant bien habitué à moi aussi. Maman Koumono Nani, et puis voilà, vous a Nani Pemeni à papa Jean, vous allez bon vous faire entendre. Comme on a Jean Kebel, bon, on a eu qu'à soutenir maman Davina, on a eu qu'à l'issue à Malam Oyo Azui, qu'à Sunga Bavev, Bao Félin, donc. Il y a un simanae vraiment merci merci ma cambo au salam voilà bana ozarana bango ndengeni est-ce que baza bando kité pour le lot plus comment et bana miké soyi ba bengani bango ndaku plus ba sorcière plus ba sorcier est-ce que ningo zarana bango ndaku plutôt na église et pas papa Jean est-ce que ozarana bango bien moi ben disté ba bilo comment côté la santé que bana baza misalam ave. Bon, bana oyo tozakana bango vraiment bien makasi. Okindo kyo nini bo elo tenam na mona bango te. Donc tozana bango vraiment bien tozo lia tozo mela problème vraiment ezate. Voilà. Un mon maman na ba papa ba tala biso, oyo sa bango ni pona bana na biso, baza neuf oyo faut to soutenir bango deko tozo ko kende vers la fin de l'année et za la makambe belé, 10 francs 400 500 1000 francs na yo, so ko pesi pona bana et ko soutenir bango, ata ko lia ko mena na bango ata mai oyo na 10 francs na yo, les amis, DM sérieux donne avec joie, so ko pesi ne sengu nzambe pa zone sur ne sengu. Mais tant ozo kanga maboko mbongo wana ko kabela ka, ba sa ndumbo ko kabela ba tout le bateau plutôt basan la bango na litumba ya mosolo wana ti mais keba nzambe a kokote lo ndenge nini soki lo bizo na problème il bon ba parents ba tala biso puis ba papa na ba mama bon ba papa na ba mama o bo tala biso o bozo landa biso ezake soki bozo na ba moyen to sunga bana oyo po bazana ba papa te bazana ba mama te tozaka biso moko soki bozo ba moyen moi quelque chose bosunga biso pona bana oyo koliana bango dono nyonso na bango pona ba classe na bango pe merci ngopo yemba papa James yemba toka tama mongongo na yo et surtout pe manje me moko sunga biso vwe manje me moko pona ba orphelin ko sa pe moi a capela moko juste pona ba orphelin mo orphelin dans mon cœur coule un amour profond pour celui que j'aimais tant. Dans mon cœur coule un amour profond
C'est lui que j'aimais tant dans mon cœur. Oh, coulé un amour profond. C'est lui que j'aimais tant. Au moins j'étais malade. Il m'a guéri, j'étais dans le péché. Il m'a délivré. En tout cas, merci beaucoup. Tout le monde, je suis tout le monde, je suis tout le monde. Yaya, comment on a Parle, non? Et vous le battez? Assumez le bonbon? Hein? Et le bite, yaya. Comment on a? Maria. Talakuna? Maria. Maria. Oui. Vous avez rendez-vous à papa Jean. Est-ce qu'elle est Sarabino bien? Est-ce que vous me rappelez? Voilà, Bino vous a Orphélie. Allez, ça a eu so bien. Au Robani, n'a pas papa, n'a pas maman, bata la bisota la bangokuna. Sona bango? Basu na biso to ba ofele. Basu na mino na nini? Na mai na bambe tu na kulia. Okay. Yube bakisha? Azangi maloba, Milka azala malobati, aomona ngo donc voilà, je sais pas. Alors l'homme de Dieu tokumina suka. Alors contribution à bandeko na attitude nini ces jours-là bandeko ba contribuer et puis basala ndenge nini pour que ba trouver ONG de Nabiso oyo ezali pour nous soutenir ba Nabiso ya orphelin orphelin. Ba papa na ngai ba mama na ngai. En tout cas, ma belle malam ya kokona ya ngoyo. Mabele malamu ya kokona ya ngoyo bana na Nzambe. Talaka kapasi ya kozanga tata, kozanga mama na joyo. Po bako malokola baya ya oyo bavandi oyo papa. Eza na peine boni. Na sengi bino au nom de l'amour. Ko banda na mama numéro 1, mama na biso Denise Nyakeru. Mama. Eza na mabele musu ya kona kitoko eza na fimele lokola oyo te. Mama tala pe biso. Toza kuna do Bosco. Na mangu anda lelo ndako yango yanga yizana ba chambre boni mi bale pamba toto ndiku na kati toza bato mama papa na ngai son excellence papa na ngai president ya assemblée nationale ona linga ka papa tala mabela ko kona yango oyo papa na ngai ya sénat ba papa général ba papa ministre ba papa député mabele yango oyo oyo moni motema no ebeti ya kasunga biso soko kotuna ke to banki nini numero yango pe na simbia papa hivi moko ibinde na kokomisa bino numero yo kaka sikasikoyo oye za pona numero ya ONG oye za numero ya ONG oyoyo eza numero ya ONG eza yangaite no compte bancaire oye za compte bancaire soko monike te na vire mbo na boka mute oche na compte oyo vire oche na compte ONG mena ko explicita ngo bien. Okay. Soki yo lingo kabela ndenga yo ke papa oyo na pesi yo tanke pasteur oyo mamba ONG te po ONG eza na mokolo na yango oyo biso le to collaborer en collaboration na église. Soko bongo kabela ngai na ko peso nyimero nanga ka ndengo tindela ngana okutana na nyimero nangai ezali wana pe na WhatsApp nango ezali Orange Money ezali plus 243 40 85 45 035 99 tozongeli plus 243 85 45 039 wana nde yanga moko pe obengi ngai ezala buta moyo kozwanga me numero oyo nazolakisa bino ezali ya ONG ezali compte bancaire yangoyo. Yango et papa Yves. Voilà, merci l'homme de Dieu. Tu as et tu as le numéro 52-64-627. Tu numéro de ONG. Et comment ONG de Zanini? Ezali Fondation Mama Dorcas et Davina. Fondation Mama Dorcas et Davina. Voilà, numéro de compte Ezali 52-64-627. De au Tiemo Solo pour nous soutenir Banana Bisso, Orpheline, Code des Abongo, Nabik, Roy 4-2. Hein,
voilà, na ebite sou na tangango malamu, mais je crois en un code BIC Roy 42 nde ozui numéro ya compte bancaire oyo 52 64 627 otindi mosolo na okuna et soutenir bana na biso plus na ba o bazali bongo comme ba cadre ya bana na biso l'homme de Dieu de tuer le micro numéro de téléphone encore zunisi la bango li susu et prier pour la mande robot la biso à ce net moment ba o pe bazana idée kanisa mais nanu ba mekiko pensé te pour nous faire ça bana na biso mosolo bana na nzambe basali na nzambe ya mingi akobaksa toko longole zate boze belele na kotanga moto te bino bwa libanda mboka mbote na bino o bazana Kongo mbote na bino kasi nzambe na lola mama papa mabele malamu akokona yango oyo ono de l'amour bosunga bana oyo nzamba ko pambula bino kasi tokomi na suka lelo na lingi na bonde la pena pambula yo esiko vai na salon na yo to na biro na yo to bondeli nzambe na lola tata na Yesu Kristo nzambe na nguya yo bandaki na biso oke ko suka na biso na pamboli chaîne oyo super promo 243 e pa ya papa na ngai Yves pena cameraman na biso na bande ko nyoso ba accompagner biso Seigneur Jésus na bana oyo ndenge to yaki ndenge peto zonga Seigneur pambula pays na biso Congo pambula chef ya l'état na biso batela pays na gouvernement na yenyos pambula ba soda na biso ba ko bunda pa na intérêt pe na pe ya mboka na biso Congo Seigneur ndenge olongisa ki Josaphat ndenge po ko longisa bango tata to sengi kimia ya na Congo kimia ya na Congo pote to sambela pe to za na kimia tikete makila na yo e fini kabiso nsuna mkwa lelo kino le 31 décembre na kombo na Yesu amen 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 merci.